Shalom na biso nyonso. Message oyo eza pona biso nyonso. Ba oyo bandimelaka Nzambe pe balingaka ye. Bandeko, topanza sango oyo na mokili mobimba. Pe Nzambe akopambola yo pe akokanisa yo. Nazoloba na kombo ya Yawe Sabaoth. Boye elobi Yawe Mokeli na likolo pe na mabele. Guerre mondiale ya misato ekozala robot contre bato. Po biso bato toza ko mi remplacer na ba robot. Nzambe alobi na kati ya moto eza molimo na ye. Pe atuni na robot nini eza na kati? Robot aza na molimo te, ni elimo pe sentiment te. Nzambe azosepela te tosala keba mingi po mikolo ekoya ekozala mikolo ya pasi mingi. Baza ko fabriquer ba robots ya bitumba ebele. Misusu baza lokola bato pe misusu te. Eza mabe mingi oyo bato ya mokili baza kosala. Moto moko akoya, akozala moto mabe mpenza mpe na makoki ebele. Akozala mosali ya diabolo. Ako manipuler ba robots mpo amema mokili na guerre. Ekozala massacre mpe makila ekotanga ebele mpenza. Ako manipuler ba robots ekokipe te bisika bango bakozala lokola pays, nation, continent. Akozala na controle likolo na bango nyonso. Nzambe alingi totika kosala yango sikoyo. Sinon te, ekozala massacre na mokili mobimba. Totika, totika. Nzambe apesi ngai bilembo mibale. Banda sikoyo nalobi makambo oyo mpo na kolakisa ke ye nde atindi ngai ya liboso. Nzambe akokutana na bakonzi, bato minene ya mokili oyo, basali na ye mpe na ba ndoto, na nzela ya ba ndoto, lokola na tango ya Pharaon. Mpe ba ndoto wana ekobangisa bango mingi mpenza, to ekotungisa bango mingi mpenza. Tozwi Genèse 41 verset 1 à verset 8. Ya mibale, soki batosi te, kanda ya Nzambe ekokita likolo na bango. Bako ekobanda ekobanda na mbula oyo 2026. Soki batosi te, kanda ya Nzambe ekokita. likolo na bango ekobanda na mbula oyo 2026. Romains 6 verset 23 ekomami boye: Lifuti ya lisumu ezali liwa. Nzambe apesi ngai mpo totanga Esaïe 42 verset 1 à 9, Job 32 verset 8. Sikoyo message oyo eza kolanda eza mpo na basali na ye. Basali ya Nzambe nyonso babeta sete na koteya kobongola mitema mpe bolimbisi ya masumu. Luc 24 verset 46 à 47. Nzambe alobi na ngai boye: Calendrier ya Israël ekomi na suka. Yesu Kristo akomi kozonga. Nzambe apambola biso topanza message oyo na mokili mobimba.